Matondo, bana Congo, babena Congo, pe bane Congo, bino nyonso, bisika bozali, babundeli ya mboka, bakombatante nyonso, bakesa na bamakesa nyonso, bisika bino bozali, na pesi bino, matondo, lo sako mbote, pe yenge, na bino banso, bisika bozali, kola na ngai, nangonga oyo penza ya solo ezali mokolo ya sambo sanza ya misato mibutu mibale na zomi na mwambeto le 7 mars 2018 oyo ezali koloba na bino ezali mama na bino wandiwa mamu wa mushindu mukwabu matondo mingi ya solo penza tozali kokende lelo na rakaraka ya liboso penza na kopesa pasi na biso makasi na baebaso bautaki kotika biso pona liberation ya Congo na mabota na bango nyonso na pesi bapasi na ngai mama na bino wandiwa na ekipi mobimba ya biso na bakombatante nyonso topesi tokaboli mawa lokola bozali komona bisika nyonso tozali kolela na mabota nyonso oyo bautaki kokufela na mokola tukumi male na misato to bautaki koboma bana wana na makasi libota ya Rosi tokaboli mawa na bino libota ya Eric Mbokolo tokaboli mawa na libota mobimba kuna okati ya mbandaka bandeko boye baete lobinde Eric Mbokolo bautaki kotika na lilita mokolo ya lobi le 6 mars libota na ye na kati ya mbandaka tozali kobelela bango soki bayoki biso bato oyo bakozwa message batindela bango na mboka baluka contact na biso to baluka contact na bapatriote nyonso oyo bazali na kati ya diaspora po tokota na contact na bango. Eric Mbokolo akufaki ndenge nini po mingi bazali koyeba te ya azalaki kozonga na ye baso bayebi mbandaka oyebi aveni peko epai wapi major azalaki na mosala te audai kotire Eric Mbokolo azalaki na moninga na ye ya solo penza ye azongisaki bomoi na ye epai ya bakulu kasi moninga abikaki major azalaki pe na mosala te major wana soki totali bie tokotongola bango malamu okoko zanga te azali rwandais po general azalaki na mbandaka tango biso to azalaki congolais tozoyebisa ye sima na ye eza barwandais akomisaki biso binemi na ye ote buzoni ba n'importe quoi me ayebaki ye moko ete oyo azali sima na ye azali rwandais toleli mingi Eric Mbokolo toleli mingi Rosi ndenge Karine Lutezo bomiye ya solo mama yo umela libota na yo mobimba ba umela na oyo sali obomi mwana na kati kisasa asali eloko te abomi mutute ba marche na bango nyonso ezalaki pacifique na kati mabele bakoko na bango me yo lingo milakisaki yo nde danse ya mwasi atoke Portugal ndongo ngokende kende Turquie tokozwa yo petite tokozwa yo wali bakasa moko boko zwa poko lia mananega kitoko petit yebaka ngo me yo zelanga sikopo tozala match mibale yo za kote kuna biso toza koto tokozwa yo tous les combattants tozala biloko na bino nyonso ba photo baka nyonso tozali nango na mabota na bino toyebi epai nyoko tia lokolo tokozwa yo matondo mingi yango wana bandeko na ngai ezali pasi mingi na sango ya kufaki na ilebo ndenge toyokaki baiko zwena ndako bakeko bomaye sango ya kufaki na bandundu baiko bomaye tobosana te tozaka na ba mémoire mikete tozali kokende ezali pasi pona bana Congo baye bakufaki na Kisangani sa compter oyo batini ba image te mais tozoka na bandeko baye bakufaki na Goma baye bakufaki na Bukavu baye bakufaki na Kasai oyo misusu bakufaki na Equateur bisika tozala basango te baoyo bakufaki na ba Congo mususu tozala basango te kasi ezali pasi mingi ya mabele ya bakoko tokolonga soki lelo te lobi soki lobi te lobi okuna tokolonga bandeko na ngai lelo penza ezali masolo mingi penza te eli solo kaka ya moto moko nde ye wana nga na ye kolobela
Omoni Congo tozali ko bunda koyeba yango ete tozali na banani pe azali nani na kati ya diaspora ba combattant to ba combattante nyoso bayebani nani azali nani ezali pasi babundeli oyo tango mbele ebetaki boyo balamukaki na minuit so tolobi ngbanda ngmbanda alamusi yo alamusi yo kuna abeleli biso alobi bana mboka eza kokende papa ngbanda alamusi biso bato batelemi bakokaki kotelema batelemi bo bakokaki te balamuki na ntongo bandi kolongola poti na miso bamosusu bayebelaki nango makambo kala mais etuke epesi epakte papa ngbanda alamusi biso tobundi na makambo oyo ti toyokomake te ete pour connaître ton ennemi, il faut l'approcher. Ne mwanda semi asali na parlement. Azali ko bunda, il était azalaki yemoko. Azaki yemoko azali ko zoa ko zoa. Bani obino ka sa guerre ezali ka kanambe ya fandi. E makambo ebele na kati. Soso na banda to bandi ko bunda. Ele ko nini za na kati. Nani akundi biso? Po moto akundi biso, il faut to luka to yeba libulu wana, ele ko nini atie na kati ya libulu wana. Toza ko benga ba multinationaux. Bazali batuka lokola biso. Basi lokola biso, mibai lokola biso, so basangani basali force. Lelo to sali défilé. Basango ne mwanda se metema ina kati ya Congo. Et sali lelo mbula mobimba lobi, Hippolyte Kanambe Seronde doit partir. Tu as bouché, donc poussé bouton hein, na suka. Ba côté les melaye mbula 3 semaines na kati ya Congo. 3 semaines na kati ya Congo bandeko na ngai. Tola na malamu. 3 semaines na kati ya Congo. Na kati ya Congo ba teleme lokola guerre, ba communauté impitoyable, communauté internationale, nyoso na monde entier, batali yango bazomona. Congolais ozotala. Elonga nazokelelo ezali likambo ya ndeko na bino bobengaka soki Eliezer Tambwe Mwamba. Eliezer Tambwe Mwamba Congolais fungola miso. Bino mona ka tozo tolanda bino ko musuka ndeko Eliezer azupesa sango. Sango nini ya malonga ya pesa kabiso. Nostalgie ya mboka ezotinda bino. Ah, libula wesekei Eliezer akeko filmer. Ah, babomi zongo nene. Ah, président asali inauguration. Babomi moto yake ko filmer sima babomi moto. Mais tango bazoboma moto yakoza atazali ya ko filmer te pour nani ya filmer te tango bazoboma moto. Bande ko na katomi tuna kate. Journaliste oyo azali na kati ya Congo soi-disant ba journaliste, c'est seulement Eliezer Tambwe Mwamba. Non. Aye mbula nini na kati ya Kisasa. Abani ba solo neta monini. Ngana ebi na radio lobiko noko tongo etani azolanda nga malamu ye moto apesaka ngai ndeko Eliezer pona solola na ye na sala émission a partir ya Kisasa ote ba député basali bazolanda ndeko Eliezer bandeko na nga bandaki musala na ye azali na esala ki epasi na ebandeli abi na sala mwa musala yo na pesaka pe bandeko na ngai masolo tango musala ebandi biso to bandi bandeko babandi kolanda ye bato wana pe babia petit loko ezabo e biso yonde oza moto na biso tokoki ko utiliser yo oyoki alors tu la ferme au sala mosala ndenge biso toza kolakisa oyoki ngai Eliezer andimi Eliezer akoma ko travailler na gouvernement bandeko biso tondima kaka na retard Eliezer akoma ko travailler na gouvernement Eliezer jamais à dénonçant et le pays est occupé. Bino bolanda ka kei asali soso akufi. Érosion salemi na nostalgie ya mboka posa omona bandala filmer bandala omoni bandale. Donc Eliezer azali seul journaliste la kati ya Congo. Ba journaliste ya tene bazalité, ba journaliste ya raga bazalité, ba journaliste ya télévision nationale bazalité, ba télévision zali belé na Kinshasa. Oya ya Bemba. Todo ba kutu ya Bemba parce que Bemba zali ko bunda na kati ya Congo ya Kisasa, ba journaliste ne bazalité. Donc Eliezer a l'équipe ba journaliste nyoso ndeko Sosola. Ndeko Sosola qui est ce petit Eliezer Tambwe Mwamba?
na ye kofinga ye te me na ye koyebisa ye ndeko na ngai soko moni bino botalaka ba vie ebele aza na ba vie ebele penza banani basimbi YouTube ba communauté otozoloba internationale banani basimbi Google ba communauté internationale banani basimbi makambo nyonso ba communication soza nango ezali communauté internationale okomona moto 20,000 abonnés wana na ba Rwandais Eliezer la plupart azo travailler pour les Rwandais la plupart ya bato Eliezer za ba Rwandais parce que ba Rwandais baza na secret moko boke et entre nous toyokana eza pona bonheur na biso na futur ba na biso bino tout bo sa bonheur wana Eliezer kanga mbanga na yo kolobelo kote biso tozo pesa yo kama muki ozolia eza lokola kanambe président azali wana il sait bien qu'il est rwandais mais tu la fermes kanambe kolobelo kote nous on va te protéger on te protège quand ça na ba congolais et c'est pour cela il a osé même alobake les les Congolais je crois qu'on peut pas changer les Congolais hier changer biso so na yo ki likambona ça la nga pasi mingi non bato baza kolia mbongo na mabele ya biso moko po mbongo ezo utala na communauté internationale tezo utala kati ya mabele na biso soki bomoni ete Eliezer moto yo sazo sima micro mbangu kaka zo tambola kana mo partout na kati ya Kinshasa eza na tina bandeko na ngai bososola Eliezer osaka ba bêtise na yo ba si ba yebise yo wanga no lobi occupation za na Congo te olobi occupation ya na Congo te na landaki vidéo na yo parce que yo lobi ba investigation yo ezaka osala ba investigation biso to sala ka investigation mais to lobaka biloba lobate to sala la ka mutu to sala la ka bongo na vidéo na yo les 3 11e mois o wanganaki 2017 o wanganaki olobi occupation eza na Congo te nini na yo salaki yango aux États-Unis et le 2 novembre bolimbisina le 2 novembre obi occupation ya na Congo te Eliezer a gagné aligné gagné concert si a peuple ba Rwandais ba yebiete ce garçon a gagné peuple congolais ali naïve o komona o ba côté la kabiso pour que ceux qui montaient le 25 aye ba yeko boma biso marche pacifique yo esenga maki na église catholique ba yeko boma biso to sali le côté nana zo commander armée Bisengimana zo commander armée na ba congolais et puis c'est arrangé que si ça ce qui ça va pas nazo averti bino ba soda ba ko tirer bino nyoso ba soda congolais botia na mitu na bino plan ezali yango wana Bisengimana yenda zo contrôler armée et yo nani comme na yo nani Eliezer wangani olobi occupation ezali na Congo te tandis que les occupation za na Congo yo no occupation na Congo te o critiquer ndeko na biso États-Unis na bandeko bino pe tout ça conscience ça la biso oza combattre sala biloko no na kati ko benga bato lokwa bato te moto moni moto auti pauvreté aye pauvre aye asutuki na $100 moto abonga to pese $20 akozo po eloko nini ye azali capable ya koteka Congo Eliezer azoteka Congo malema bino ozo comprendre te ndeko ngai nazali comme nene bopesa ki ngai bini contrat o signé ki na peuple yo signé contrat na banani yo signé contrat na biso peuple ni yo signé na ba contrat peuple rwandais oui to comprendre que o signé contrat na ba rwandais na Kalev tango na zoloba je suis sûr na yebi makambo na zoloba pour ba information utika ke pai na yo moko vous comprenez? On signe contrat na Kalev, on signe contrat na ba Rwandais, on signe contrat na ba Moïse Katumbi. Yo signe contrat. Na Félix Tshisekedi, on signe contrat. On signe contrat na peuple, on signe contrat na ba individu congolais le quoi Félix Tshisekedi. Balobi bien moi si na azali rwandaise. Nakanisi papa Tiakou a outi ko sale mission pour moi si ya Félix Tshisekedi. O signé contrat na bango. Yo signé contrat na peuple congolais.
Bon, le quoi il a signé contrat peuple congolais alobi nangana tout na yo boy. Le quoi il a signé contrat peuple congolais, ye peuple congolais alobi yebisa biso kombo ya solo ya président oyo aza na Congo. Kombo na ye nani? Kombo na ye ya solo longola kombo ya Kabila. Kombo na ye nani? Balobi loko signé contrat na bango benga Kanambe na kombo na ye lokwa ngana benga Hippolyte Kanambe azali Rwandais. Benga ye lokola yo wangani bande ko botala video ya soki akolongola na YouTube télé 2 novembre 2017 awangani alobi nani occupation eza na Congo te. Lobela peuple alobi susu olobela peuple ke ete Hippolyte Kanambe mandat na ye sili. To so so banga ko benga Hippolyte Kanambe benga isiko na point wa balobi benga na kombo na ye Kabila, Joseph Kabila. Kombo ya lokuta benga ye Joseph Kabila mandat na ye esili. Ozomona bande ko soki bosi bo signer contrat kuna ba pesa kameko komeka ko simba presidente simba ministre simba bato mususu meko meka kako simba presidente bande ko mino so mona Eliezer alobi occupation ya Congo te atushaka oko toucher no social kende na obeta na caméra no tambola partout meko toucher président na biso te po nini président na biso to batie wana biso eza Congo tozui Congo na occupation eza mayu ya na biso business tozo sala yo poza la kati ya na po ondimi ko lia mbongo ozomona la plupart bato balanda ke Eliezer pour le moment ba combattant ba comprendre ce sont des Rwandais bazo contrôler YouTube batala makambo Eliezer alobi soki faut pas na oko sabine to mona ka lobi akei ozomona tokotala bato nyonso bazokende bakombate bele bakende Congo te soko ta olobika obundaka abweba komona ezaka na nini na aner eza na aéroport okokota te eza na bakombate bele na kotaka Congo te bakotaka Congo te y compris nga mama wandiwa y compris ngai bazokonfonde bato mosusu lokola ngai na aéroport ya Njili tokotaka Congo te mais Eliezer abimaka ne kwenda vutuka est-ce boko sosola te kwenda vutuka azozonga na ndenge alingi azo distrait peuple bande konanga yango na lobi yo bato mibale misato obolanda na mama wandiwa bolanda ngai na bokebi bonso azali manipulateur c'est un escroc so bazo finga biso tobi ba retardé nazo comprendre mindele alors bande konanga c'était danger pour la population Eliezer azali danger pour na biso Eliezer alongwe eloko na zaki nango Eliezer akei na ndako ne mwanda semi akenda ko filmer ne mwanda semi Eliezer tu n'as rien à foutre na ne mwanda semi taba ba makesa bazo kufa ce sont des kesa yo kotika la tela mokili yo po kufa biso sto kufa le 7-8e mois na kasi moto moko te okakite okesa kufi marche oyo ne mwanda semi asengaki to soutenir to bengana ikoni Hippolyte Kanambe na Congo oyo wapi bobo yaki kosala ngo y compris na yo il fallait la filmer to simi caméra parce que yo ndem tozala dans la caméra alors que ndako ne mwanda semi ko tiola to bosa na kapenza to bosa na ne mwanda semi mais yo oko sexana to bosa na ne mwanda semi yo na likamona ne mwanda semi yo uti ko finga ne mwanda semi awa mukolo oyo wapi ne mwanda semi mpesa elisi komo na yeni kanya maboya ko zwa biso sekine mwanda semi Eliezer olobi nini soki okokino makamote tika ozobomisa bato ne mwanda semi akoki makamote yo Eliezer akoki makambo banana na quartier pa yokoli na mboka kune pa yokoli banana na quartier pa yokoli yokoki makambo yoko ki makambo te ne mwanda semi akoki makambo te yo salela Katumbi lokwa akoki makambo Katumbi a libéré Congo yo soka Katumbi alobi na oke mboka eza occupé Félix Tshisekedi asa ebisa oke mboka eza occupé batu na yo Kaleva asa ebisa mboka eza occupé tango bosololaka oyi mokolo fandaka moko bakanganga yo kamera na basoda moko ya mystique
obengi na bureau ya Kaleve abi na minute nazolo ba libérer yango siko yo nani obenga na bureau ya Kaleve. Alors yo tika ko kipe makamba kesa ya bundu ya Congo eza mbongo te zangi po ne monda sema tonga ndako wana bino no bikesi ne monda sema leka na ba gouvernement yo zaki na bazola na ba matezolo yonde ba pesa ki moi privilège. Alors privilège yano zwaki tika ko wela mpifo okena ndako ane mwanda semi pona ko tiola ye. Est-ce que ne mwanda semi azala ba makesa oh yo keba ne mwanda semi na makesa Europe mobimba batondi na Amerique batondi partout yo kasi mbongo nezangi batonga ndako wana mbongo ezangi te babanda kotonga kobongisa omoni basoda batiaki basoda wana balingi te babongisa ndako wana yo ako tiola ne mwanda semi na bongisi ne mwanda semi biso to défendre ne mwanda semi na diaspora. La diaspora te défendra ne mwanda semi. Tu n'as rien à faire, tu n'as rien à dire. Kende ko sona ba matezolo, kende ko sona ba zola ndengo sala ba biloko na bino quoi. Et mais keba na yo ko kende nanda ko kende ko mo zo banga banga. O mi continue déjà nda ko wana ti. Tala ba masasi, il fallait que nous filmer les 3 semaines wana. Il fallait filmer sur un journaliste, il y a une investigation à solo. Ah bande ko tala ba soda oyo, ba telemeli ne mwanda semi. Bazana kati ba mama bana kati basi azemi batu ya ne ba mibange bazana kati awa talabo osala ki ngote pona nini Eliezer bande kwa sala kama makambo batinda kaye asala aloba kama loba oyo batiela kaye na monoko akoyi ko bouger te surtout so etali makambo politique bo bana kotala ba video na yonso boko comprendre makambo mama ndi wazoloba soki nga na kosi yaloba oseki biso oseki ne mwanda semi oseki tata na yo tata oyo lelo ne mwanda semi ifala lala na mbeto na ye ifala zala kimia pona yo Eliezer pona bakoko na yo azako bunda pona biso yo zo yako tiola ye okende iteke opo filmer tala to bosani ne mwanda semi ba makesa bazokufa biso to yebi yo to sali saka bango o contribuer à combien o sala ki kaka boy tango ne mwanda semi abuki prison abimi olobi ote ba emission pezo ba nini information asire pa ne mwanda semi ali potini Kaleve bakende omoni ba jia mike keba na bakesa po kesa asosoloka na bongo na nini na bongo na motema te to yamba ali kampampa mate bino ka bopanisa ne mwanda semi akufi. Alors yona ba matezolo boza molongo moko to yebi yo salela makambo na ya Kaleve tika ko toucher pa ya kaka po ne mwanda semi azana bana na ya terrible yo ka ba makesa ozo ka ba makesa ngai moko na za kesa ya bululi ya Congo soki yo luki ozo tikate omone okota na lupango wana ozo banga me basoda balingi te bakota na lupango me yo koti na lupango wana ya bululi ya Congo et pas ya grand maître tata ya boye na age na ye ifalala la pongi a roflaka kitoko me tata azana ndenge mususu azo vivre sikoyo ozo ya kotiola po ezola la pongi ozolia mabumu na fufu moto ndenge mesana pona koseka tata oyo mwana omi baby omoni mbongo nele badiko onimaki osaki pacte na diable ndenge kanambe asali pacte omoni sikonde bokomi keu kengele bozo ka rolala te bande ko na ngai to ebisaki bino boye kaka lokola bakusu omoni ba Eliezer kusu aza kolabo bino ne mwana se mesaka na parlement mesaka na parlement ouvertement abomba na kati kusu aza kolabo bondimaki te bomoni bino moko le seti avant le seti batini kusu kendo telema temi na matezolo na bazola na bana ya ne mwanda semi lokwa basangana kendo ko telema na ne mwanda semi kusu atelemi mosengo asengi marche et comme il est 21 kusu atelemi lisusu yo ne mwanda semi kusu oyo auti na bundu ya Congo azui mateya tala mbongo elangwisi ayebi atani akoteya bana na yete ya kotelema ne mwanda semi po akeko atiki bokoko akeko simba bakisi sikoyo ya mindele ebe autre temps zolo bakeo mindele ndi babebisa biso bakeko simba kisi na bango engolo bani bondima kitelelo tozali wape tolobi otsaki tolobi ne mwanda semi ko bateleme ne mwanda semi akeko telema siko mosengo lisusu asemeli ba chrétien alobi na lingi donc mosengo okeba
ezanga ite ba video ezana ba YouTube botala kaka ye kuswe siko to loba nini ta bala bangi na bino aza moto te aza collaborer na benemi bazuri ye bakamati batie babite ye ne fumu kimbao ese ba kongole bozo sosola na ebe te bola ye bango cousin tala muisi ezali kala mingi te alors bande ko na ngai na ko likambo zaki ya lelo ya likambo ya Eliezer ezali likambo Eliezer et puis na lingi na Sabino likambo suka ete botala gouvernement asaleli batuna ye ba chapeau ya rouge ba charpe ya rouge po ba kokana na ba makesa ya bunudi ya Congo totalo likambo soka ezali balati rouge bino okasa ba makesa ande ko na web Sabino eloko moko kesa est vrai que ça ya bundaka ayi bakate kesa akte yango moneki ne mona sema sele boza la sima ya mama kesa ozo tuna soki bazaba toto nyama baki bato kasi kesa bundaka te ezande ba esprit ezako bunda yo moneka kesa zo tambola po atosi mibeko ya bakoko wana kesa bundaka te okomona motalati rouge ya ko salo mabe obio ba kesa bundu ya kongote kesa asala ka bongo te kesa za moto ya bosembo ayebi tina ya bosembo ya bilamba kaka te ti ya kati poza la bien poza la malamu ayebi tina nango yango wana bandeko makambo Eliezer azoloba kesa bakufi oui e wana etali ete apesa contribution moko te mpona makesa asala geloko moko te mpona makesa ye ayebi makesa te aza mpe kesa bundu ya kongo te alingaka mpe bundu ya kongo te so omonaki mwa bainterview wana ezalaki bazola bamasa na ye moto batindaki asala yango na ntango wana yango batushe babikende siko kolakisa matiti ndenge ekoma na ndako matiti ifo koma moto azali te ifo matiti ekoma soki toyebisi ete libération lelo tala Eliezer so tobi ndako ya nemwana seme tongama na mokolo moko ekotongama na 24 ndako wana ekosila ndako wana ekosila 24 oyebi charge nini nemwana seme azalaki nango oyiba mama nini bazolela batata nini bazolela oyo ye azalaki kosalisa ayebi bango te me bato bazali na pasi mibali na bango bakufa alors tala okotani na ndako ya kaka ndako wana bayebi bato bakotaka te me yo okoti matiti ekoli oyebi ya solo yo ne mwana semi aza na bana ebele aza na bana oyo baza kutu bamilliardaire ona miniti bakoki kosala bandako wana me gouvernement alingi bato wana babongisa ndako te alingi basala eloko te yo soki ozoya kotiola babosani nde mwana ndena bosani nde mwana semi yo nde bosani nde mwana semi mpo osekaki ye tofinaki ye alors keba na yo soki ozokontinue nakasi okontinue kotia makambo ya nde mwana semi na monoko na yo investigation avant osala investigation na yo il fallait yo so oza vrai journaliste investigation il fallait osala investigation banani balobelaka nde mwana semi bula eza ndenge nini diaspora ndenge nini diaspora osola yango bandeko no barwandais et puis yo nani ocommande biso toke pas pédiatre congolais toke pas gynécologue oyo tokene yo nani siko ocommande diaspora bo soki botiaka ta inka ntango biso bandaki bitumba Eliezer ozalaki te ozalaki te ozalaki te tika koluka kaukau na yo toke epai tosomba biloko epai bandeko na biso yo tokoyebisa biso tosombaka biloko ndenge tolingi bayebisi biso pondu ezali pondu ezali ya kobeba yo lingi biso tokosomba pondu epa bakongolais bakotekela biso pondu oyo wapi oyo baza komanipule bango toyebe epai tokosomba bapondu na biso yo kotina biso tosomba pondu toyebe epai tokende bahopitau na biso nani ayebi biso bagynécologue otangi wana bapédiatre wana baza nsima na yo te bato baza nsima Moïse Katumbi bino nyonso molongo moko biso tokende mpo batikela biso ya malembe bandeko toza kokende malembe na lembe pembeni ya suka na biso ndelo ezalaki kaka nalobela ndeko Eliezer Tambwe oka bien Eliezer Tambwe oyo wapi azali kosaka na conscience ya bakongolais oyo wapi congolais azokanisa aza ndeko kasi aza ndeko te susi na yo ezali wapi susi na yo ezali wapi
Petit, il faut doser. Yoza moano ali ya kaka bisika nyoso. Biso za bato normal. Toza obunda po na Congo. Eliezer, yona ba beta yote. Na ba soda ba beta yo zazate. Eliezer yo ba nyokolo. Kolinga osala to ko sala montage yo ba beti Eliezer. Po luka bez. Bez no etondi. Barwande batondi. YouTube ezana bango. Ya ba collabo. Ya ba nani multinational. Bango wana bande kona wasoki lelo ba biba sopelo YouTube. Ba tela ta 100,000 personnes. Ba ko sala ngo. Bango ne ba simbi yango. Bozo comprendre nga bande kona ngai. Bango nde ba manipulaka YouTube. Bango nde ba manipulaka makamunyoso oyo ezali media. Balingi ko matisa ba matiso balingi ko kitiso ba kitisiyo. Balingi ko seka yo ba sekio. Mais Eliezer awangani alobi occupation ezana Congo te. Et là on na kebisio et plutôt kebisio tika ko toucher ne mwana semi. Ko tiola ete. Ozana susi moko te. Olobi mingi toyokio. Mama kesa so ba okufa. Ba ebitina bazokufa. Baza lokola yote. Oki makesa kufa ke osenga mbongo na gouvernement akufi azongi na mokila molimo nga mama ndi wango ngana koka na zongi yope ngona yo koka meko zonga na ndenge mabe zonga na ndenge mabe okome bisika bakoma to mo ndenge batindi yo kende ku depande mona simi kende ko filmer soko kokima kamote tika na yo grand maître ko kamamote nani yo nani Eliezer tala kamera ko sabiso te bato bazo bengisa ka ne soki ba bengisa en Europe na yona bango bwaka ndenge moto yebi bino mais kala mingi te c'est pas au mati avion pour la première fois que yo apeso eko sutu kisayo mais ba combattant ba miso na bango sepana yo po to souffrir mingi kasi ba congolais bazombo na pasi yozo seka bande ko nga eloko moko ya malonga ya lobakana bon bana ko analyser le pays est occupé azo oze ko lobake pays est occupé. Bon dans la vidéo, il y a le 2 novembre. Ba combattant belé ba keneke Congo te pona ba zoba ya baronde batondi wana. Ya wanga ya lobité. Ba congolais ne gouvernement oyo aoke likolo po ezana loi ba ebisaki. Kasi ndeko Eliezer kuna na studio botala soki ndenge nini za kuna position na studio na ebite ngongani ngana tikali na minute ni ngana tikali na ngo pona koyeba ndenge nini nakoki ko 6 émission na ngai soki natika na combien de minutes na studio botale na ngai soki natika na combien de minutes asi ndeko Eliezer nazali kokebisa yo pona makambo ya nemo na semi Eliezer yeba ite ndeke mokola kufaka abosa na ite apumbwa